Mbote ba mama bana ya notre père na pesi bino mbote lisusu mbote ba mama na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristu na Yesu liboso na bino na ilubu na biso ya mikila. Me mikila nanga so bomoni yango deja na sopelaki yango mai ya moto na sukolaki yango. Mais il faut na bandela to banda kolamba elongo po ça déjà prêt na sukolaki prête plutôt na sukolaki yango mais na lingi to lambango elongo na bino to ko bandela susuko sukola mikila ensemble. Mais mikila na biso to kolambango ya pamba te to kolambango na ba foi to kolambango na pumu mais et si to tokisaki yango tout sukoli yango tout est prêt et propre. Tout est prêt et propre. Donc, comme pe mikila na biso to sukola yango déjà, mais to ko sukola yango so elongo na bino. Ba foi na ba pumo na biso to tokisaki yango bien. Boyebi ke soko tokisi yango bisaka mai moko ya mwindu ya chocolat. Selonga na linga mai wana te pona mona ke bebisaka couleur ya sauce na silisaka mai wana nyonso tongo na tokisi mai esili kauki après na sukoli pona lingaka ba makila na te po bebisaka mwa couleur ya sauce lokwa toza na besoin tolamba bouillon. Donc ba foi na biso na pumo na biso yango yo déjà to tokisi to sukoli yango to tie déjà na sani na biso ya propre. Deuxièmement, loko esi to sukola ki mikila mais lokola tozo bandele lubu tozo sukola na donc toko sukola boso mikila na biso na mai ya tiède mai na biso kaka ya robinet normal po déjà to sukola ki yango maboko na nga ezaki bopeto. Mais tozo bandela ko sukola po tolamba na biso na bino elongo. Totie mai na biso tozwisani na biso pembeni ntango toando sukola mikila na biso totiaka mikila na biso yango oyo awa toandi kosala comme si tosukolaki te tozosukola mikila na biso bien. Tozosukola mikila na biso sukoli mikila na biso mais tosukolaki yango tosalaki yango mais awa tobandeli na bino tobandi ndeti a zéro mikila na biso yango oyo sukoli mikila na biso bien tozosukola mikila na biso bien mikila na biso yango oyo tosukoli yango bien mikila na biso yango tozosukola na bino elongo. Tozosukola mikila na biso ezala propre o sikoyo tobandi so kosukola po eza nango deja ya kosukola mais lokola tosukolaki bozalaki te fali tosukola na bino elongo tosukoli mikila na biso yango oyo tozosukola yango tozosukola mikila na biso ezala bien lepeto tozosukola mikila na biso deja ntango nasukola mikila na nga avant na banda na bino elongo mwa mafuta wana etelemaka na longolaki yango nyonso mais lokola bino bozalaki te alingaki to banda sukosukola na bino elongo sukoli mikila na nga sukolaki yango mala misato koka bozalaki te sikoyo tobandi tour liboso na sukolaki yango na mai ndeti normal boye sukoli mikila na biso nabwaki mai wana ntango bino bozalaki te sukolaki yango na mai ya malamu naye kozongisa mikila na nga na sani
on a sukola qui tourne à chose à quitter sukola quand on défend à côté après na chauffe qui m'a na bouloir na sopi na mikila na nga po eza biloko tozolia eza bapasi ezouta te ba rognon na ngai na sukolaki yango mpe bien eza propre mais lokola rognon eza deja ya kotokisa tokotokisa ngo nzela moko te na mikila donc mikila kaka juste tokotokisa rognon tokotokisa te toye na nzungu na biso yango oyo nzungu na biso yango oyo totie mwa ya malili mai eza moto makasi soki otie maboko kozika yango nazobalola mikila na biso kobatelaka sante ndenge mokili yango ekomi tosupi mai na biso totiaki ya bouloir mai wana ya moto makasi tosupi yango tosisi kosopa mai na biso ya moto makasi na banda bomoni couleur nyama na biso epesi eza bien propre nyama na biso mikila na biso yango eza propre mpona kobatelaka sante ndenge mokili ekomi kotia mai ya moto makasi na mosuni avant olia makila wana ebima après okozwa biloko na yo okotie na moto otokisi yango mwa mokie après okoepise biloko na yo mpo ozala sur ke ozolia eloko na malamu nzungu na biso tokolambela yango oyo lokola natiaki na moto na rese nzungu na biso na kati ezala propre tokoki mai na biso eza na nzungu lelo tozolamba sangisa tozotia mikila na biso na nzungu moni mikila na biso nde eza bopeto tozolamba mikila ya bouillon tosangisi na rognon na bapoi recette na biso ya lelo oyo tokolia yango wana tokoli mikila na biso bien tokoza yango bien na nzungu tosilisi kopose tozwi mai na biso tobwaki mpo yango tokopermettre biso base na biso ezala deja na mai wana kopermettre biso mpo na baingredient na biso napesi mbote na bamama nyonso bana nzambe nyonso mbote na bino nyonso bolanda leki na bino yaya na bino mwana na bino s'il y a des remarques bohésitez te donc bolanda to partager to like na moke oyo nzambe apesi biso sikoyo recette na biso tokolamba yango na nini po bautile na biso tokolambela bautile na biso toutilisaka na cuisine biso nyonso toyebi recette na biso tokolamba yango na huile d'olive tokolamba na huile d'olive na biso yango oyo tokotia muscade na biso yango oyo tokotia tangawizi na biso yango oyo tokolambela na 2 tomates na biso ya mbuma yango oyo tokolamba na poiron na biso eza lokola ndembi o litungulu au poireau mais tokosala mélange à 2 oignon blanc na oignon rouge recette na biso ekozala accompagné na chicoin bao balingaka kolia pilipili batie bao mpe balingaka kolia pilipili bakotia te quand mpe bana bakolia lelo tokotia pilipili te mais mpona koganye temps tokotia céleri na biso deja tokataki toza na feuille laurier na biso tokotia toza na matungulu na biso ya pembe oyo na présentaki bino toza mpe na tangawizi na biso awa toza mpe na ai na biso awa deja tomixaki yango mpona koganye temps
awa tosukoli feuille laurier na biso tobwaki feuille laurier na biso na kasa na biso ya feuille laurier na biloko tozwi su feuille laurier na biso totie tozwi céleri na biso ndambu totie tozwi ail na biso na tangawisi na oignon blanc na biso oyo tomixaki totie na biloko na biso totia tozwi mungwa na biso ya Kinshasa mungwa minene ba mama tosopi na elubu na biso tozwi mungwa na biso tosopi awa tosisi kosopa na elubu na biso tosekui po ba ingrédients na biso totie ekoka kokota totie mai te kaka mai oyo ebimi na épice na mai oyo ya nyama yango nde tokotokisa mikila na biso totie mai te sikoyo tobimi nzungu na biso na moto a tout de suite mama nasukoli maboko na ngai tozozonga kokende kotala bisika totikaki mikila na biso na moto en attendant na kati tomate na nga na kati matungulu na nga rouge na kati matungulu na nga pembe oyo esanganaki na mwa ndembi oyo eza lokola ndembi tangawisi na nga nalakisaki bino yango oyo totiaki ndambu togardaki ndambu céleri na biso totiaki ndambu togardaki ndambu rappel totiaki muscade na biso totie mungwa na biso ya Kinshasa totie aroma na biso toujours sikoyo tozongi place onda kotokisa rognon na biso na foie yango topresentaki bino tonda kotokisa yango eza déjà prête totie pembeni toye sikoyo mikila na biso totiaki na moto elongo na bino sikoyo tokosangisa mikila na biso na rognon na biso na foie na biso makasi déjà tokataki sikoyo tomélange biloko na biso misuni na biso nyonso tomélange mikila tomélange rognon sikoyo tokokotisa lutu mpo mungwa esangana lokola rognon ezalaki te ntango totiaki mikila na biso eza lokola tokobakisa su mwa mungwa mokie mpo rognon na biso ekota mungwa tokobakisa céleri na biso mokie mpo gu ekota na biloko tobakisa nsima mpo ezwa gu moko bomoni tomélange rognon pumo na mikila na biso ekomi siko ensemble bitoto na biso ya viande ndenge nalobaki tobakisi tangawisi na biso mokie tobakisi mwa céleri na biso mokie mpo ezwa gu toujours tokotia mungwa na biso ya Kinshasa tobakisi mungwa mokie mpo esangana na misuni eye nsima totiaki muscade te mpo misuni nyonso ndenge esengelaki tolamba ekokaki te lokola misuni na biso nyonso esangani sikoyo nde tokobakisa muscade totie muscade na biso mpo gu ekota na misuni nyonso ngai nalingaka kosekue nzungu nanga na mélange biloko nanga natie mai te natiki yango ti ebimisa mai gu ekota na ngombe ekota na mikila pardon ekota na rognon na pumo ekota na foie ekota na mikila me mai totie te baépice na biso tobandaki recette na biso tosukolaki mikila na biso bien totia yango mai ya moto rognon na biso na foie na biso tosukolaki yango bien na mai ya malili tosukoli yango bien na mai ya tiède toyei kosukola yango na mai ya moto totokisi yango na mungwa ntango totokisi yango totiki mai nyonso esila esalaka na se mwa ba couleur ya marron bon appétit
Bon appétit Daddy Justin. Bon appétit. Bon appétit Daddy Justin. Pépé. Bon appétit Dolly. Merci. Bon appétit. Merci. Pépé. Merci. Pépé. Ata yo kuna ba ambiance biso pe tolia nga pe na yambi bato na nga tolia. Bon appétit. Attends, je filme avec mon... Bon, nde na bisa ebino bomoni ke biloko na biso ngoyo mai esili nyonso. Po to garder couleur à bien. Mai eza souki na biloko na biso ekomi sec. Siko awa tolongoli tokomi na étape ya sauce. Totokisaki biloko na biso moto ezala makasi te. Siko totie poivre na biso pona sauce na biso. Sauce na biso tokosala na huile d'olive. Huile d'olive na biso yango oyo. Tokotia huile na biso mingi te comme d'habitude. Totie huile d'olive na biso mokie. Entre-temps, tobongisaki déjà matungulu na biso. Matungulu na biso yango tobongisaki, tokati tomate na biso mibale. Matungulu na biso ya rouge. Matungulu na biso ya pembe. Mais matungulu na biso ezalaki na poireau, ezalaki lokola mwa ndembi. Yango nde tosalela sauce na biso. Nayesaki bino tokogarde céleri na biso ndambu na tangawizi na biso. Mais na début ya recette na biso tokisaki mikila na biso na ail, oignon mokie, tangawizi mokie totiaki na début, totie feuille laurier, totie céleri. Totokisi mikila na biso. Tant mikila na biso etoki tomoni ke bandi komata, ebandi kokota goût, tozalaki déjà na foie na ba poumon na biso totokisaki yango bien avant, wala totokisaki yango na bino te. Comme tobaki toko faire revenir yango na mikila, to préparaki yango déjà, totokisi yango na mungwa, tosukolaki yango d'abord na mai ya malili, tosukoli deuxième fois na mai ya tiède. Toye ko sopela yango mai ya moto makasi ndenge nazolakisa na bouloir, tosopi esali ke tosukoli yango, totie mungwa, totokisi yango. Ti mai nango nyonso esili. Etikalaki ba mai oyo etikala ko esala lokola mwa ba sauce neti ya kilo wana. Nga nalinga yango te mpona monaka eperdaka beauté ya sauce. Tozwaki mai ba rognon na biso tosukolaki yango lisusu bien. Nde topresentaki bino yango na sani. Tango mikila na biso etoki na niveau ke tokosangisa na rognon na ba foie na biso tozwi tosangisi na nzungu. Mélange ya biloko mibale esala eke etan sumungu ekokala bien. Tobakisaki sumungu wa mokie, tobakisi céleri mokie, tobakisaki susu mwa tangawizi susu mokie po biloko ekomaki sumungu ebele na nzungu. Toya kosala ke toye kobakisa céleri na biso totie na moto etoki. Tango etoki résultat na biso nde ebeli awa. Mai na biso esili. Otoko bakisa ekozala juste sauce. Après toye kotia huile d'olive na biso yango na moto, huile d'olive échauffée. Huile d'olive na biso yango yo na moto échauffée. Siko toko faire revenir biloko na biso nyonso kokasi. Tomate mbuma mibale, oignon. Tomate mbuma oignon mibale ya pembe na violet. Tomate mbuma mibale. Matungulu na biso ezalaki mélanger na ndembi. Ndembi ezalaka mwa misuni mwa feuille minene wana. Yango oyo totika ti sauce na biso eko ba ingrédients na biso ti ekobukana. Huile na biso tosaleli huile d'olive. Totika ba ingrédients na biso ekobota mai nango ti ekokoma na niveau ya kokalingama. Tango sauce na biso ekobela
nde tozokoba na bino malembe jusqu'à la fin ya elubu na biso. Tozobalola kaka sauce na biso kino biloko na biso ekobukana. Sauce na biso yango oyo totiaki tomate ya mbuma mibale, totie matungulu na biso, tozobalola kaka po sauce na biso nani ebeli te. Sauce zwa yango temps po soki sauce ebeli bien te biloko nango mpo ozolamba ebebi. Donc tozobalola kaka sauce na biso ti ekokoma prête plutôt. Donc sauce na biso nano ebeli te, totia yango mpe mai. Tozobalola sauce na biso, tokotia sauce na biso mai te kino sauce na biso mpenza ekobukana nyonso, ekolemba bien. Ntango ekokoma prêt nde tokofaire revenir yango na nzungu na biso. Donc tozokoba na kobalola sauce na biso toujours. Sauce na biso totie tomate ya mbuma mibale, tomate bio, totie poireau na biso. Donc eza mpenza poireau te, eza bandembe ebotaka na matungulu. En plus eza bio, tobuki yango na bilanga na Limoges, eza bio. Totie matungulu na biso ya rouge, totie huile na biso, huile d'olive. Toza kobalola kino sauce na biso ekokoma prête. Donc tozolamba na bino elongo. Sikoyo nano sauce na biso ebeli te po mpenza sauce na biso abukana. Solo ya tomate ngai ya mobesu esila, ngai oyo ezaka na tomate esila po deja nyama na biso eza deja ya kobela. Donc sauce soki ebeli bien ntango kosangisa ekozwa su temps mingi te na moto. Sauce ebeli, nyama ebeli, eza kaka po esala mélange goût ya sauce ekota na musuni. Musuni apesa goût na sauce, sauce apesa goût na musuni. Yango esalaka supu kitoko. Napesi mbote na bandeko nyonso oyo bakopesa misu na matoi mpona kolanda recette na nga. Bandeko na nga, bamama na ngai, baleki na nga, bayaya na nga, bana na ngai, oyo bakopesa matoi mpona kolanda nga, misu mpona kotala bilubu na biso. Bo aimer, bo partager, bo liker, ekosala biso bien. Oyo page na biso Pain de Vie, lipa na bomoi, bokomona oyo nyonso nzambe akosunga oyo tolekisa na Pain de Vie. Donc eza lokola mwana botami sika azonguluma, azolinga nguluma. Eza yo nanga soki tosimbi mwana na nguluma ti akokoma na moma ya kotelema. Ntango akokoma na moma ya kotelema, soki tosimbi ye lisusu mpe akokoma na moma ya kotambola. Ntango akokoma na moma kotambola, akoyeba place na kotia lokolo na place na kotia lokolo te. Bamama bo aimer, bo partager, bo liker, lipa na bomoi. Lipa na bomoi. Sauce na biso eza kokoba kaka. Tozobalola toujours sauce na biso. Sauce na biso bono moni komo bukana. Maintenant tokomi place biso tolingi te. Donc tozozwa temps sauce na biso ebela bien po biloko na biso ezala kitoko. Toza kobala toujours sauce na biso. Napesi mbote na Jemima Mayele, napesi mbote na ya Lor Mundele, napesi mbote na ya Olga Lunda, napesi mbote lisusu na basali na Nzambe nyonso
Matana prière bana bostra. Napesi mbote na évangéliste Dodo. Napesi mbote na basali na nzambe nyonso. Napesi mbote na papa Mulolo évangéliste. Napesi mbote na mama Mosakoli Ana. Napesi mbote na bana na nzambe nyonso. Tozokoba toujours na kobalola sauce na biso. Jesse na zupe. Napesi mbote na Ogi Bengali mwasi mbinga. Napesi mbote na mama Suzy. Napesi mbote na ya Marie. Napesi mbote na mama Bio Lendigete mwasi ya. Napesi mbote na bao nyonso balingaka nga na bao balingaka nga te me nga nalingaka na nga bino. Napesi mbote na bino nyonso. Toza kokoba toujours na balola sauce na biso. Napesi mbote na bana camping nyonso bana yolo mbote bo aimer bo partager ndeko na bino mwana yolo mwana camping. Napesi mbote na bino nyonso. Sauce na biso ezokoba kaka na kobukana. Mbote na Jemima. Mbote na Jemima Mima. Mbote na Jemima. Mbote na Jemima. Jemima ya ba Jemima. Mayele ya ba mayele. Jemima. Mbote na Jemima. Toza kokoba na kobalola sauce na biso. Toza kokoba na kobalola sauce na biso. Sauce na biso eza kobukana, eza kokende na kobela. Bomoni ke ba feuille na biso ezalaki ya mibimba, ba feuille bandi kobukana. Sauce na biso ezokita kaka. Ezobukana. Tozobalola po sauce ezika te. Po soki sauce eziki, to perdre pe goût ya biloko. Topesi mbote na Monseigneur. Yebela. Na ngwende na kiti na bokonzi na yo. Topesi mbote na Monseigneur. Osako. Vanda na ngwende na kiti na yo. Topesi mbote na Monseigneur. Wumela na kiti na bokonzi. Topesi mbote losako na Monseigneur. Wumela na ngwende na yo. Topesi mbote na Monseigneur. Vanda na kiti na bokonzi. Topesi mbote na Monseigneur bayeba te. Batunaka moto akata na lokolo te limero pointure na ye. Bomoni sauce na biso nde tobandaki. Tozalaki toujours wana mpona kosurveiller sauce na biso. Sauce na biso ebeli. Sikoyo tozo casserole na biso. Sauce na biso yango oyo tosopi yango na nzungu na biso. Sauce na biso yango oyo bomoni ke biloko na biso ezalaki na mai te. Bomoni ezalaki na mai te. So nazolamba nyama nalingaka na batela jus na nga ekota nyonso na musuni nalingaka kotika mai te. Po soko otokisi nyama osilisi mai n'est pas dit ko perdre goût. Goût ekoti nyonso na kati ya nyama. Potango obakisa supu ezala clair. Ezala clair ekobima penda supu ndenge olingi. Tozolamba mikila na biso tosangisi na pumo na foie. Pumo na foie. Totie tomati mibale po tozolamba bouillon. Sangisa. Bayeba te. Yango siko tosangisi.
Donc non totie mai te nakotika yango etoka mwa 1 minute po tomate nanga oyo nasali sauce ekota bien na musuni po ntango nakotia mai esala mbala moko bien po musuni ebongaka ekota gu nango deja oyo etokaki ekoti gu sikoyo ya sauce tosali totiki yango mwa 1 minute kaka natie na mai te nakangi 1 minute solo ya gu ya biloko na biso ekota bien na kati sauce na biso esangana mwa mukie ekota na musuni pendant 1 minute yango sikoyo tokomi na moma tolekisi mwa mai mukie na poêle na biso oyo tokalingaki toniki te po tomate azalaka mwa zoba na kozika mbele nazali osave totie mai mukie lokola alingaka biloko na nga ezwa alira kotoka mbala moko natiaka biloko na nga mingi mai ya pio te natiaki bouloire na nga pembeni mai na nga deja ezwaki moto tie mai na nga na biloko na ngai lokola diminaki moto na bakisi moto na nga tie mai na nga na bitoto na nga ya mikila foie na pumu sikoyo biloko na biso eza presque ekoumela mpe na moto mingi te po sauce na biso tobelisi yango makasi bomoni sauce ebeli bien tokotika gu esangana ebima na mai epesa biso supu ya kitoko nde tokokende na dégustation mbote na bamama nyonso bakopesa misu bakopesa matoi bomeka esalaka bien bao baliaka pilipili abwaki pilipili na ye bao mpe baliaka pilipili te mpona bana neti lelo tolambi mpo bana mpe bakolia totie pilipili te donc tozokoba elubu ezokende presque à la fin à tout de suite biloko na biso ekomi presque na suka tozokende dans 5 minutes tozokende kokitisa bouillon na biso tolema na mungwa na biso ya kishasa mabanga tobwakaki mwa feuille laurier mpona solo tomate ya mbuma mibale totie tangawizi totie ail totie oignon totie poireau na biso ezalaka lokola ndembi totie mungwa tolambi yango na huile d'olive mukie nde tosalaki mwa sauce na biso ya tomate dans 5 minutes tokende na dégustation à tout de suite bamama bandeko recette na biso tobandaki na bino elongo tokomi na suka bouillon na biso ebeli bouillon na biso tosangisaki mikila totiaki foie totiaki na poumon totokisaki yango tosukolaki yango bien na mai ya malili tosukoli yango bien na mai ya moto normal toye kosukola yango na mai ya moto ya makasi totokisaki na bouloire tosopi na nyama na biso tosukoli yango bien totokisi yango totie ail totie tangawizi totie oignon mukie tobwaki feuille laurier totie na céleri na biso totie mungwa na biso ya kishasa totokisi biloko na biso ntango totokisi biloko na biso ebeli totokisaki d'abord mikila po bafoi na biso na poumon totokisaki yango à part mai na biso na poumon na bafoi na biso esilaki tozwaki juste bafoi toboki kozwa soupe wana mpo ekobebisa couleur ya bouillon na biso baingrédient tozalaki na matungulu na biso ezalaka na mwa neti ndembi tozalaki na céleri tozalaki na tangawizi tozalaki na mungwa na biso tolambelaka na kishasa tozalaki na tomate ya mbuma na biso mibale tozalaki na huile d'olive mpona kosala sauce na biso mokie totokisi tokalingi huile d'olive tosali sauce na biso
nde toyeki kosopa sauce na biso na kati ya biloko na biso. Ntango tosopi sauce na biso totiaki na mai te, totiki nyama na biso emélange na sauce pendant 5 minutes, tobaloli yango tokangi 2 minutes, goût ya épice na biso ekoti na kati ya nyama. Entre temps totiaki mai na biso deja ya moto pembeni, toyeki kosopa na biloko na biso comme soupe na biso, totiki yango etoki. Résultat na biso yango oyo. Bon appétit ba mama, bon déguster. J'espère beaucoup sepela, bon tia ba j'aime, bon aimer, bon partager. Ndeko na bino nde na lobaki mwana na bino, mama na bino, leki na bino. Nalingi bino na bolingo na nkolo, nzambe na lola abomba biso, abatela biso na prochaine recette soka sali biso ngolu apesi biso pema na bomoi. Bye.